Bilo à Mikolo, yo. Free TV Caprice de Jerison. Bilo à Mikolo. Vos abonnés et belé et belé et belé. Tokos. Free TV Caprice, deux fois que tu as la série, quoi. C'est donc à Sika, ma soleil à la côte. Les gars, tout le monde va se lever à la côte. Vos abonnés, Free TV Caprice, la carte à Zurich. Et donc à ma classe. Fifi la douceur, la carte à Bundes. Ma soleil à moi s'abonner. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, la carte à Zurich. On a des quatre s'abonner. De la graine. Zambé à Salam, Basiki, Tokoku. Kassoya Yopo, tes véritables mystères. RM, pour le Turgo, Maïm. Sali sa compétition ya ba jeune na quartier. Ele gona idée a ko conquérir mon thème na yo. Kasi mon côté longa po jete mon alo bela kio. Ezala ki va karna sourdi son kabalo. Yango ne boucha mato ima yonyo so balo ba yuzala. Son focus fifi la douceur. Guitare acoustique, ma potentiel non c'est qui fait de toi la gracieuse. Bon, si j'ai mis son photo caprice la Suisse, l'honorable Cass. Bonjour, bonsoir, na bande konyo subolanda, biso na Free TV Caprice. Na pesi binombo tende na lubaka bandeko la douceur de Bundes na zalakana po na bino et toza wana pe po na musala. Merci na bino nyonso ndenge tokotaka na banda ko na bino sans permission. Merci ndenge bozoko s'abonner, bozoko liker ba video. Nzambe vraiment apambola biso banso et longo biso na bino vraiment merci sans plus tarder na lobi. Merci na boss nanga Jerison photo caprice na kata Switzerland mon boss boss moko kitoko boss moko bien makasi asolo la katokose soka engagé na musala osepeli ya futara bien makasi vraiment mon boss Jerison photo nzote to sabilamba. Hey, Colombo, Basaper ya Switzerland. Merci na yo, mon boss. Merci na Doulas, na kata Zurich. DJ Doulas. Ya yo, bambote belé. Et balobi, merci na Nene Land, na kata Genève. Merci na Lola de Lausanne. Merci na bande konyo, surtout de près na Lingabino. Sans oublier, balobi. Di José Lusala, na perfectement na poto atongo, ezalaka bongo bande ko so solo li to solo la. So solo li te, biso pe to solo la te. To solo la te. E soa bino te na lobaki awa bazozo te. So za zozo koya te voilà a to beta masolo ya ba vrai ya Karine Mokonzi la baronne autorité morale soko boy sala mokili na yo yenda kangi masolo yenda zo pesela bozo zwa ba lupemba bomone lupemba masolo zo futa bino mikolo bolia na sima Karine ba zozo vraiment bandeko. Eh, hey, merci na Amanda la fille qui dérange depuis Paris. Bambote belé. Balobi merci na chouchou na la soulamite. Vraiment bande kona kota na mozindo ali solo na lobai. Aweza mamba Karine Mokonzi. Soza na yo vrai te. Koya na yo te. Sokoza infiltré awa. Kokota te. Po awa li douso obimela. Ezala te to kangabino. Voilà. Bandeko bosali analyse bolobi belé analyse na landa ya ndeko na biso mobwe na kata bamboka ba Canada kuna États-Unis bosali émission pona lobake Karine Mokonzi ye mokonde abomi libala na ye na nko na lingina talisa na ba vrai ya Karine o bolanda biso boyokaka biso c'est faux et archi faux.
Quand on a des gens qui ont été en train de se faire, on a répété que les gens ont été Karine Mokonzi Kimia. Bobi mana masolo na ye botika ko beta ngo esu abino libale kufi ate kufi na ngo bebino ngi libale c'est fin du monde nana ye bisibino nana lobi na bino ke Karine aza ko lela libala oh façon bo beteli li solo ango comme si ka Karine muta lingai mobali ko leka mobala lingai ki ete oya banda otsa li to inani Oya bande ko linga muninga nan, oya luka ki muninga nan. Ezay mobali te, ezay ki tigre te. E boni bo amite ama bebo e ko bande konanga. Bo tika nan via Karine Kimia. Na lobi na mino a ba zozo te, anan beta li solo ya ba vre ya Karine Mokonzi. Ndo kon abiso a lobi, o Karine azen poli. O, ba la mambre. Boko tana ili kambo. Est-ce que Karine aze impoli? Oui, impolitesse a Karine zanango entre biso na biso. Impolitesse a Karine zanama makamba bolingo te. Kote makamba bolingo, Karine aza soumise. Ove ma bibe lobi fami soye soumise. Yaba kisa ena suka soumise. Wana vema bo bete lo kwa lukuta. Biso to ye, bipo biso to zaba vre ya Karine. Tambo lo ba kio bo beti za verite, verite ango to beti moutoua lo ba li susute, se fo e archi fo na lobi, po biso ba vre ya Karine Mokonzi, to ebi verite. Verite o biso to yebi na oeb sabino, nken piana pe a yebi ango, men ken piana tena se. A bo ina e ko beti ali solo a Karine, po ebi maka teke neti kakake, a beti ango na nko po bazalara na ba problem. Eza bongo te ya mbo mouni nkena ke, ken piana kena ena ngo kaliko, likolo aboyi ko beta ngo. Emisyon mbo bo kota na fimbo bo tala, asala ke ngo na mbo talukasu. Kena tena se aboyi ko lobame, ne emisyon moko boye, to ebi ke vizisyan moko ami lobe la ki deja lobi, e, kalate dan dejo, batu msusu mokolo moko akolela. To ebi ke moko moko aloba ke loko anabako lele bele ba oseka mukie. Eza kana bino ka ba jalou ou ba jalou ba zozo. Bolinka ko ya ko kontradi. Karine a impoli. Se fo e archi fo. Aza ke impoli na makambwe tali monda YouTube. Le tali makambwe poli entre biso ba na mambre. Entre biso ba mama autorite. Ma aza ke impoli te na makambwe tali libala. Na libala vema e ba ko love. Wana vema na e psa bino Karine na libala. Eh! Alinga kamo tuna makolo. Yeve na kenda kamo bimba tika atanda mbute. Akengele la kate yeve mami koti saka na makamba bolingo. C'est vrai. Boyero baki sali suki ono Karine Mokonzi. Alinga ibana, alinga ki mwana ya tigre te. Tigre yeki nanda kuna mwana na ye Karine aboyi awa mwana te o. Oh. Bozo nga bien bozo aba live Karine azara osala zana mwana wana te. Aza represente mwana mobali nanga zo presente zo lakisa ye. Moutou alingi mwana te. Eske ne bandela ou banda ou lakisa ye bongo? Ne bandela ou lakisa ye bongo te? Ne bandela ko bo ya ka ambala moko. Me bo talande Karine aza ko linga mwana nan. Ndenga aza ko sepe na mwana nan ebe emisyon zo lakisa ye. Azo lobe la ye. Siko boni bo balo laki alinga ki mwana wana te o. Oh. Bo tuko sala bo yeko. Aleza ba vre ya Karine Mokonzi. Na lubai so za zozo. Awa kuyate po opasuka mutema. Po atoko beta ka verite ya Mokonzi. Po to yebi verite pe biso. Me toko memela bina nwa detay na oeke ya sima. Me siko toke na bino kana mwa ndambu ndambu likolo. Deja kutu sans oublier vana bosa nana senga nano afi Laura merci oza muninga mo malamu paske omoni wema keno obwa ki Karine te obombiye koyoka no obatuba o lobate. Kolanda no obatuba o lobate biso ba vre ya Karine Mokonzi to ya pe simana yo to soutenir yo afi libala no evanda na ona kimia libala no ekufa na ngote.
Mais merci de Oboba et vraiment Karine Mokonzi. Aujourd'hui, Nathan Wana, Obombie, vraiment, en tout cas, tout ce que merci, Bélé. Donc, gardez qu'à silence. Kolobate, pour ma lobby qui m'a soulé, je bête, ma yom tobi, misangome, bisoba la membre, tu es bisé au cas que, à Filora, gardez silence. Yozala, moi, n'avais pas un membre, y a vrai, vrai, vrai. Kolat esprit, y a bazozote. Kolat esprit wana ba mitou rouge te ko kwesa medaille te tika ba loba tika ba finga yo zala vrai ya Karine Mokonzi. Merci na acto sala ki deja bandeko li bala ngoni ni bomona ki ka mwasi mutalinga ka mobali mwasi ka mutalinga mobali mobali alinga e mwasi te c'est faux. Sui mobali alinga e mwasi te oya ya ko banda li bala nani kasi mobali muta ya ko banda li bala ti. Vende kona biso pani bolinga kako nyoko la vie ya baninga ko bo nyoko la vie ya Karine Mokonzi mingi bozo tourmente vie ye e vie ya mwana bato bibo kanti mama Charlotte azo sepela nango banda bo bandeki koloba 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 biso to bimba loto tika ete toko kende nango tina tina oye psa mino toko soutenir ye toko tika yete bande konanga botika ko botika Karine Mokonzi avanda kimia avanda vemana kimia tobongisa to na bombe moto bete la bino na ganti bondi mate bokamwa ndenka ba mama ka ndeng boloba ina emissiona to prepare bor moko boro to bimisa mbaloyo e pia bino vertige bozwa ba ki pele kese borosala ta 1 million ya ba ya be emissiona o eke ya mbaloyo bodundango bosisango toke na bino ka bongo. Ye moko abomi libala na ye na babuzoba. Bino bo beta kali solo ya muninge bongo ya bino. Ya bino na na boma ba mabala na bino. Bino pe bo boma ba mabala na bino na babuzoba. Buya o kritika apoto ye ba bino. Buzo ya ka koloba po ba yo ka bino. Emisyon nga na saleze emisyon ya suka. Te emisyon ya suka te po verite za yango te. Batu apesi li solo na bapesi li solo pe ya lokuta. Verite zali na ngoto ye la bino verite. Bozela. Ye moko Mokonzi tanga obima olobe la bino autorite moral. Bolala. Bolala tango ye moko ya opesa vre version na ye. Bokanita olobate. A olobati. A olobati. Bo mwona eriti misa mdenga repondra e bino hein. Richo bali mobali ya mukolo, richo bali mobali soki ya musicien, ifalolo kaboye, bomona ki nzembo. Bolanda ki réponse na nzembo. Na minuto Karine Mokonzi pe na kate studio, a prepare le bino bozwa pe ka ba réponse na ba nzembo. Bozwa réponse ka na ba nzembo, bo ebite to prepare nini, o to réponde, kande rythme samba ya ki bolalit. Bokoka isu koloba, mache sili. Rita epse bino kabi mache sili. Kabu u pia. Ale bosa isu be emisyon. Bokoka ki. Bokoka isu kolobe la e. Bofanda e kimiat. Oh, boni bweko. Biso toza ba vre. Toloba ki ba vre. Biso meda e kwe ati. Balobi merci na Emani de Berlin, Allemand noir na kata parlement na Bundestag. Merci na Ephrasi na kata Disbou, petite sœur de Kati. Yo ba gros bisou. Merci na Yaya nanga balobi na kata Brésil, Jean Castello na Rio de Janeiro. Sokoza na posé ba kabelu ya original ba brésilien, hein? Ya Indité, ya Chinité. Benga biso na Free TV Caprice toko peso contact na Jean Castello na kata Rio de Janeiro okozwa ba brésilienne ya 100%. Takos ezalaka bongo bana Luanda bambote bele. Merci na bino nyoso to bolinga fifi la douceur na pesi bino bambote bele. Mbote na Carlos Caballo mbote na yo ebele musala kitoko. Mbote na Bina File, ba mbote bele, mbote na Manique de John,
General Etumba na Free TV Caprice ba salutation na oyo yango wana General Etumba Manique de John commenta commanda yo kimpa vita te batika yo oza danze. Merci na bandeko nyoso bolinga fifi la douceur na bundes. Na okina binoka bongo bandeko na ebse ba onkindumba pema. Mbangu mbangu museleke talekana ka wenze ba otosa. Tozana bino a motoko kima te bomoni. Ah, toke na bino bongo to bundana na ngo ka bo bundana na ngo bino moko. Vraiment bandeko. Awe za la vre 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 a la baron. So za zozo na zolo ba awa kuyate. Bosali be emission ebele to yepsi mino ke verite ezale. Verite eza. Verite ya malembe. Babi verite ya ka malembe malembe na eskalie. Lokutande yango ye ye na sincère ekomi bozui. Me boye ba ke verite e ya ka malembe malembe. Ti ekoma eke bima. To yande ngwana. Ah, vraiment, bandeko. En tout cas, eza biso kande toloba, toza ba vre ya Karine Mokonzi nde na yose mino ba bundise etoile te. Elo oni nangwe sila ka te bandeko. Bozonge la kaka moko wana finga, finga, finga. Bino ba youtubez nyoso ya kini bo finga mwana batu Karine. Bo kote la yeba emisyon andenge na ndenge poto yeba bino. Tina lelo kutu ba misu ba liyaka na simala ye. Soye ba Monica Karine a sali mwa aktualite bango ba bimi ba sali be emisyon bo zui mwa ba saler. A boni bo bunga ko. Bo zonga batu. Bo zonga batu. Biso tolobi to souteni ye. Bana mambre. Bamba motorite. Bo lembate. Bo kwe sa medaye te. Tozan abino ensemble. Kalate, bon, mon aïe na kata Switzerland, Karine Mokonzi kalate na kata Suisse, vraiment, Free TV kapisi biso to mona to bengi sa oya na Suisse, Suisse a zongi Allemagne, bon, mon ave mama ambeke vanda pose, po ba mboko eza be kola ba formation, a oza formé, kalate. To bombe na mwa ba village mwona ebisa ebino ana ba bunde so eza na kobo te. Donc avant yema na kwe mwro bo kobo aleka na ete. Vanda yema to lave mwa ba servo mwa ba memoire e sa la bien. Tanto koya ko pese la bino na kata media bo ningana. Bo mwoni na tango mukende nga kangi internet. Na tango mukende nga kangi YouTube. Bo komprende ma solo ndeza Karine Mokonzi. Yende la baron nda simbi masolo. Bango nyo sona ya ba mibali batusha Karine Mokonzi. Na simba te pona kolobe la ye. Totia bango ka. Oya beta li solo na yete. Oya lobe la yete nani. Ah, botika biso to vanda. Te. Merci balobi na medi mokangi suki. Medi matoko mokangi suki ya suka na kata vupertal. So liba kwa feo mutu kita. Toko, obi mangebu ngebu, o sepela, obi misa bote ya mwasi, ana bundes, balobi salon moko kana kata vupertal, kontakte medi matoko okubunga, okuzwa suke kitoko makasi. Bongo, merci na bande konyo soba na Brisel, na pisi mino bambote bele. Rechacha mafuta. Ya yo bambote ya ngoyo. Omwe mosale zo koba se o koba. Toke na bango ndenge wana tolobaki. Na no, epsa mino bandeko. Bo lande mission oye uta o lekate ya ndeko. Na psa sale na Canada kolobaki. Na no, verite. Karine abomi libala yemoko. Karine azempoli. Karine abeta mobali mbata. O boni boeko. Karine akoyiko beta mobali mbata. Ataza na brutalité na ye, ataza na makambo na ye, na ye, so no Karine asala ba bez na ye ya be internet. Makamba bo lingwa saka na kate, a ye biko love. Mamba bo lingo, peso ka lingi, fidèle akosa, zara fidèle. Aza lokwa bino te ba zozo mususu bo lingi bo bomba po boza na ba double carte, boza ba double sim. Bo bombi mi bali na bino po bo lela wa misusu na poto misusu na kini. Ngongala linga ko bimisa yanga ite. Po bo zana bango ba de ba bor.
Karine soka lingi akendaka mobimba azala na hypocrisie te na kata bolingo yango soka lingi alakisaka mobali na epo boye balingi bino wana si botoboka boleka nzela ba fleuve so bolingi na oye sili obombi olingi na wana sili obombi bino si bosisi ko konté misape maboko na makolo Karina silisi yango te Karina si so konté misape makolo te na maboko te azo konté 1 2 3 me bino ba obo bomba ka toyebi bango ana raison so azui mobali na alakisa liberté na ina kakate za choix na e abomba nini bolingi kaka bomba abomba te biso ba vrai to lobi to bomba te oya ko ya vraiment to yebi kaza ya solo to robimisa e soki ina ba ventir na ye talie bino batu boli ko bomba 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 bo bomba bomba bolingi ya bomba ka pe bo simbisa ye touche to bomba te to lakisa ye soki to zui to ya ko lakisa ye po alinga ka sa hypocrisie Karine Mokonzi soka lingi alinga ka di vrai tela ba chroniqueuse onyo surtout ba soki ba artiste soki ba acteur onyo surtout ba zana ba double yango moni ba sakanela basi apoto mingi ba sakanela mibali apoto mingi na Afrique bo sangana bo tutana ba mitupo bolingi ko bomba omene zaka na artiste moko ba kutisa bango ba lata bilamba ndenge moko bango mibale po mobali apoto alingaka bango pona ni pona ko bomba ko bomba no zo bomba wana mobali apoto abimi na bino tous les deux camarades alatisi bino ba bodi ndenge moko bo simbi touche leki na kulutu ba bima na mobali moko bakenda ba nyata mini bana mama moko tata moko na fami ba kufa poni likola ko bomba na bombi jo na nga na olakisa yete e tango yo zo bomba tango so abima apena pire yo wana mesko tango eyinda na olobani ayo bombela inga tazane jo na yote yo bombela ngo yeb na yebaka te soko bimaka nandani oya olobake no azaka mobali na nga lobi lobi te azaye mobali no te po yo beta lisolo te to yebi te botika Karine azala na de otro lukela yeso ki distraction za makasi te bino bosa ba distraction na vi wana soit ozo bimana mobali ya mutu soit ozo bomba azana yo sirite relation ngo ke kufa tanga ya mobali na oza sir na ye obombe ponani bomi tuna na rapé ko ba mama obomba ponani hein ba bomba relation na moi tanga mukie kaka mais après avec le temps il faut ko bimisa batu ba mona non fait bravo félicitations na biso ba vrai ya Karine Mokonzi akumbela masolo kitoko na bomba ponani na bomba love ba sentiment bolingo bakanga yango te ozo bima na mbali na yo to yebi te yo za artiste bo bima aka ya ko bomba ma makamu nyonso bokenda aka ko sala na kuzu bomoni yango bien ezala bongo te soki boza ba artiste ya solo solo lakisa mibali na bino o bana kote bakoya nani yango akoya koyina toza na posaka toyebake oyo aza ya yo soit un homme marié ozwaka na mwa kuzu soit jika moko de babor boza na bango 3 4 5 donc olingi no kobimisa tozo bomba identité no poso eloko eza te botya bango tomona bango donc Karine a lancé défi abanga akutu tata bimina homme marié akoya kobeta bomona tanga bimisa Jean-Marc Kabunda te abuaka abuaka Jean-Marc bino nyonso bomona eningisa masolo abuaka Manu Mwendo bino nyonso bobuoka abomba te ki homme marié na yo vanda na ndako na yo koya kolinga ete siko yo yo kolinga na ki homme marié na asani na bomba yo abombo te abimisi yo vema na mpwasa mi bimisa la kisi yo yo ye yo siko yo yeba po soki yo za homme marié olinga mwasi na yo vanda che toi mi kangela kuna boni bweko botike la biso Karine Mokonzi la douceur de Bundesbande kuna lobakake toke na bino bongo bongo yekende bien bongo po bino bolingi bongo bolingi bongo bazuzu bazuzu ka koya kolobaka aza mwana mabe afinga kingande azongi sentel asala boye bino nde basante bosala mabe te bino boya na internet aleluya na aleluya kaka bofinga batu te tan bovanda kana bo kretien bofinga bofinga te bofinga Karine te bino eboni boyeko
Ah, bo sauter, bo vanda vanda kana ba kwen kuta bo sa be mission, bo le bo ti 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 bo mona bo leba. To kipe binote bazozo. Bazozo, to kipe binote. Merci na boss nanga gérison photo. Caprice. Merci na bande konyo so allemande bolinganga. Merci vraiment Nabi, merci Nabi nous surtout Bolande émission et Free TV Caprice abonné nous surtout je vous aime beaucoup bandeko. Bon continuez ko s'abonner massivement. Merci na Matsimba na Kata Zirike. Merci na Teles moi Sacha na Kata Zirike. Wana madame hein? Première dame. Ya yo yango ba salam. Merci l'équipe nous sur Free TV Caprice Nazan Abino de Kern na lobaki toujours bana Luanda bana LDA ba mbote belé na bino nyoso to na pesi bino bana Maria bana Junior bana Palanka ba mbote ni ojaenda partout ba commune nyoso to ya Luanda tellement bozé belé na linga bino mingi Nazan Abino ensemble toujours et soa bango. Et ça passe. Na yebi sai bango kindumba pema. Omonde bosuki. Ba osamba na na la douce. Ate baluka basafu na bamanga itali bango. Biso ti tuza kuna te. Merci na bino nyoso bolinganga. Ninga lo bezate na suki kaka na emission ya na lobi. Bozo na la archive botala. Verite o na olo bala bino. Ken mpya na ebi verite me ate na si. Bisho to lobi bon. O nyoso loba mi konga na verite. Histoire na kotire. Se fo e archi fo. Verite mo reza wanate. O bande ko ba ko pesa li solo. Non. Ma pesi ka li solo ba lobi ka ma beka. Karine mtazama be ma. Mabe abomi libala na ye. Mwasi ni na koholi nga zui libala na ye. Karina zui libala na ye. Muka yebi na pasi. Asepele ina mobali na ye. Babanda ki apa ya oboma. Onka na pete nyo sotu. Bino bo yebi teni ne bomba miwana na sima. Ka ba jalu ya ba zozo. Obo ke kofliyanse. Po ba boma libala wana. Karina mwasi ye. Ayebo simba makambeteli libala. Eza na makusa. Tous les côtés akanga kare. Akanga kare. Et loba loba neza nango le passé. Le passé so e simbi te suko na libala. Mutu asala ni akangama sonzo. Libala so e pesite pesite. E felicitation tozo loba na Karine Mokonzi. Po ye ma so ke simbi nango te atikaka. Boya ko loba ka lela ki ye. Azo lela. Mena abonde la mobali na ete. So lingi mobali no bolingo ezali na moto bonde la moto wana so bokabwani ki ona lingi to bonde la ye so bonde li après tout so moni simbi to sa nini o tikats mokonzi pa moni ki abonde li tiga bonde li etiga lingi na ete simbi na ngota sali nyoso tu a o tika atiki na ye eloke le ki tike ezala ka te tanga simbi na ngota tiki na ye la vie continue. Vie continue. Totala to baloli pash, to baloli ma solo, et totala aoya na ye. Mi bali bana mwe bele mi piku bao tula na bango, e bele mi bali bao tula, bao luka basi a bien kaka, e Karina a mwasi pose, Karina a mwasi a kalme, Karina a vre cheri banda lelo eti lobi mta oboya mwa zate, e loba ye moko, e la baron a bwa ki basen, Mwasi tai. Lokwa biso ka bala douce basi bazanga generation. Bobundana nango. Merci na bino sotu. Merci vraiment na ange de la presse. Hein. Merci na équipe nyo sotu bandeko. Je vous aime beaucoup na sukeli awa. To salika bon na ba so ba sali emission biso to sala. So bo zongi to reponde. Awe za ba vre ya Karine Mokonzi. So za zozo bima. To za na tana yote. So za zozo to peso plasite. Po so koti o luke siko bimela. Ale. To kuta na bino mbala sima. Merci nde bozo ko sabone. Merci na ba commentaire na bino.
Bosa ba appel sur les ali bo liker ba vidéo oza a besoin contact contacter biso na Free TV Caprice oza a posa li solo to beta to beta li solo na ndenge singeli oza a posa to lobela yo to lobela o pene loko yo salaka et merci bande ko na bino nyo surtout vraiment to kutani mbala sima na émission mosusu bye bye na dragué moi aussi na Facebook to lingani Comme Sandrine, na otindele mbongo, ba crédit, azozoa, jour to pesa ine rendez-vous to kuta na 19h, na kosime mo si na ngai na ke réunion mo sala dimi, na komi kuna 20h azo yate, 21h na tala ka mo si na nga benginga. Oh papa zoga no ndaku, Sandrine ko yate, Sandrine ngondenga, est-ce que va fanda kana batu boy? Pour le dire que vous t'aimez ma bébé.